Humble serviteur Jerry Cobetox 207 ya presse, papa kulutu ya famille libota, mokuwa moko de la presse, préfet de discipline. Voilà, napesi bambote ebele na bato tout bozolanda biso na badifférentes chaînes oyo bozo s'abonner, na kotinda bino bos'abonner, boaimer, bopartager bavideo. Voilà, merci beaucoup na bino tout, famille libota. Et je crois bien na baimage bozomona déjà kuna, baattaque bouti komona. Nazali na bilenge basi mibale, Riana na Bianca. Nayambi bango lelo na émission. Ntango nayambaka bato, ekomaka émission Loba Vérité. Awa baye koloba vérité concernant likambo oyo ezotambola na internet, moto ezali kopela. Mais ya liboso, na kopesa Belvi Kandi, Poutine de l'écriture, bambote ebele. Na kobenga famille libota moma, bokende kolanda toujours film na bino oyo bozali kolanda, oyo bozali kosepela nango. Merci beaucoup na mama Ani Malonga depuis Canada, mama na Élysée Lombula, David Lombula et puis Davina Lombula. Merci beaucoup na mama Fifi Makuta, États-Unis. Napesi yo bambote ebele. Napesi bambote lisusu na Niclete Duma. Kipe ya ano, s'il vous plaît, kipe ya na yo ekosala bien mpenza na kitoko na elengi. Voilà, toye lelo kosolola nanu likambo etali basortie médiatique ya bato eluki baproblème. Nayebi te, sortie médiatique ya mama Top esalaki nini mpo epelisa moto? Mama Top, oza star. Mama Top, oza monene, ndima bamakiso miniature. Mais na bato bakofinga, nayebi te soki eza problème nini. Et puis toye komona sortie médiatique ya ndeko na biso Vivienne Abiel. Balobi bacorrompre ye, azalaki na tournage ya Mutiopi. Donc tokosolola mwa makambo ebele. Ba ndeko na biso soso, soki mambo international ake koloba ke mama Top abota dada. Donc tala makambo ye koya ebele ezosalaka motu mpasi. Na banda na Bianca Sanga, mwana soka famille libota. Bonjour na yo. Vraiment, bonjour papa kulutu ya famille libota. Vraiment, napesi famille libota mobimba mbote place kozali. Là, je dis un grand merci à Bellevue Kandi, la patrona, maman Morote, mama Raiboshi, Mathieu, Mathieu, ma mama motu mwasa motu busole, mwasi aleka bango toujours ka na naturel. Mwasi ata bino bobwakami ndenge nini, ye aza toujours ka naturel. En tout cas, vraiment, famille libota, merci beaucoup, parce que mpona moni vraiment na chaîne ya mwana suka. Là, je dis merci na papa na noko ya famille libota, noko Prince. En tout cas, merci pour la geste wana et surtout na tonton Yams, chouchou ya famille libota. En tout cas, merci beaucoup. Balobi vraiment bayebaka famille malamu soki baosala makambo malamu. Merci na gros bébé de la presse, Jemima Ibele, la fille qui dérange. Aïe, Jubek Live babi vraiment, hein, babi wana eloko ya mokonzi batushaka te, oke makala. Voilà, Rihanna. Merci beaucoup à bandeko na nga nyonso, famille libota place bozali. Na tombeli moto na bino babekendaka babi lelo mingimingi babelaka azalaka mpona tension, ake kobalakisi na tension mpona kopanza vérité oyo mingi azalaka mpe makasi. Faut luka dojo place tokolinga oyo olobaka mingi, faut ozalaka mpe nga mpe na kolobelo mingi. Merci pwani te. Nalingi nasala nini, ndeko nanga Prince Bambasaka, botuta babordure te. Nga na otuta vraiment bordure lelo, parce que sango otuti, otuti Prince Mwamba, otuti Géri Compétence, otuti Gema Ibele, otuti Biaka Nzanga. Take nga nayebi tata ndenge ezalaka seke tokotutana vraiment. Merci beaucoup na Belvi Kandila, patron, mwasi propre, mwasi soin, mwasi bayebaka ye na makasi na bolati. Me biso olata lokwa basitoche mpona nini? Yekola kolata, oza mokolo. Ngonzo na yo ezelakisa age na yo, owamanaka age te. To bapesi yo age na yo, kokimaka te. Mokolo na yo ezomonana nao na basali misu no awa, bato bayeba lelo okoli. Me yekola kolata. Merci beaucoup. Toza lelo na bino vraiment, bandeko ya famille bota, tosolola lisolo yango ndenge ezekeli. Tobanda mama opa na yo, sortie médiatique ya mama Top, otrouve yango ndenge nini par rapport ya réaction ya bato? Tomoni basere na biso baya Gabi, oyo nga respectaka mingi, boyi dada leka na émission. Tomoni lisusu sere na biso, sere na biso Teresa, kei koloba mpe susu mama to baéduquer bana na ye. Na tout ça, yo kosala analyse nini, émission Loba Vérité? Analyse na ngai ya lelo, na bakoloba boye: ntango nalakisaka nga moko yana solo epa mishi. na ndako ya moto. Ntango olingo tia mosapi moko elongi ya moninga, yebaka pusenki. Tomonaka ndeko na biso na yana makila mamunene kala gaita, tomonaka ya Gabi ndenge apesaka. Tomonaka makambo ya Gabi elekaka na internet. Tomonaka na baleki na bayaka na bana ndenge bayaka na internet nde bakotelaka. Ntango oloba boye, Jerry Cobetos, ntango olobake ya na biso ya Gabi emo, biso mpe tolingaka salite te, tolingaka te bato batuta ye. Oui, ntango oloba bongo, opesi mamo bagalon, c'est que prochainement ayaka su kotuta bato neti ngaka yana. Soki na otuta ye ya Gabi, non, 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 Jerry Cobetos, question eza ya yo, réponse na odéborde te. Mais yo koloba na otutaka abordi, parce que ntango mutu orappeler ye te, ntango boexpliquer mutu mabe na ye te, abalokoba kaka na mabe na ye. Donc mabe na ye, oyebisa ya Gabi ashoka mitema bato ebele. Te, tozonga na eloko wana te. Te, pardon, pardon, tozonga yango, parce que ntango ye azongi na makambo ya dada, azongi na makambo mato yango, biso mpe tobimisika ye. Ntango ye Gabi ayaka, atumbaka, atumbaka bato nyonso, asepela nango nyonso, asepela nango te. Babiloko mosusu, soki eza A, faut kolobaka A, soki eza B, kolobaka B. Ya Gabi asali mabe ya ye mwana ne. Ntango ayaka, alobaka moto akomona mwana te. Te, apekisi kaka. Apekisi, mais langage na yo nini? Langage nini? Faut yeba oloba. So oyebi oloba, omoni, soki oyebi oloba na 2020, yebaka 2023 bato koyeba mpe koloba bakozala neti ngai Gabi. Tozopesa po wana, me ntango kolinga kozwa po wana te. Neti nga boye na sole nayebi ya Gabi olobi mabe. Soki obande soki olobi mabe na mama Top, nga na sole na oyo répondre pas mimi chez toi. Opermettre nga te, mais monoko eza yanga, monoko siko eza yanga. Voilà, na kati oyo naomona tout passe. Ah Nzambe, tout passe. Bianca Zanga, par rapport à la réponse na ye, te, soki oza même opinion na ye par rapport ya sortie médiatique ya mama Top oyo eboteli makambo nyonso. Nga moko nakoki te komema ekulusu. Oyo biloko misiloloti. Omosalanga na émission. Nakoki komema ekulusu te. En tout cas, ngai eloko nakoloba kaka na ya Gabi, akalekelaka tumbatumba na ye, parce que tumbatumba na ye moko un jour kotumba. C'est ça. Mama Top na age aza na oya ya Gabi, makambo elekaka awa, mwa basortie médiatique mobima ya mabe akoko ya Gabi. Tomonaka directeur ya avanda, asala video, aloba, adefenda mama na ye. Nga nabaki, voilà mwana ye. Eza bongo. Po mabe ya mama na yo, yo moko mwana oprotéger mama na yo, olinga motu mosusu te atiola mama na yo misato koma ya dada ya dada mona ngo mabe. Donc c'est que ya Gabi mpe aza koappuyer bato bazofinga mama Top. C'est ça. Po si réellement ya Gabi ayebeke mama Top azo appuyer, kalobi mama Top akoki koloba, mais dada akoki koloba. Non, non. Mama Top aza artiste. Sikoyo Bon, dada aza ah, dada aza nani? So dada aza, pardon, c'est vrai, so dada aza artiste te, c'est Gaëtan aza artiste te. Yokeli omo mokie, tokende ni oyo tozonga. Ya Gabi alobi ke dada aza aza comédienne te. Oui, bien sûr, toassume, non, toassume, tondimi yango, aza nani te. Koassume bêtise te. Mida wana tia bêtise te. Yoka, yoka, toaccepte ke dada aza comédienne te, totie mopanzi. Sikoyo, tant que mama Top aza comédienne, il faut essentiel ya mwasi omida oyo aza tenguni bata ese mutakala ya bacomédien afinga ye. Pardon, je m'excuse, afinga mama Top, topermettre te. Ya chéri, pardon, respect eza réciproque. Mais oui. Oyo olingi basalo te, kosala moninga te. Yekola korespecte bamama baninga mpo ya yo mpe aza respecte. Ngeli oyo ya Gabi video, pardon, oyo ndambo okatela ya Gabi. Eloko kaka yebisa ya Gabi, ya Gabi oza international, oza meilleur ya du monde. Azwa film ya Viva Riva. Osala babiloko, zela, osala babiloko moko ya Gabi oyo biso tobetela oka bravo, parce que génération oyo baolata boshe grâce na yo. Oya na style no moko boye, création ya Gabi. Faut koboyaka babiloko mosusu po babiloko, pardon, je vais ça. Babiloko jamais ekomela mama Marie Helène. Ekomelaka ebakata te. Ekomelaka mama Viya te. Ekomelaka toujours ya Gabi. Ya Gabi faut aboyaka babiloko mosusu eza kitoko. Voilà, Rihanna tovandi kaka wana. Lelo sœur moko boye maman international epe. Wasi tosh wana. Aza sitoche. Mais wa tosh. Afrique du Sud. Afrique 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 ngele. Azala na Kinshasa na Lingala Afrique. Alobi à propos alobi tala ti kolobela mama top ke abota dada soki boye na boye te. Ah, tu na comprendre question na alobi ke mama top aya kolakisa biso papa papa ya dada. Mamu na mamu oza na international te. Mamu nga relation na oyo biso. Aza international. Aza international. Aza libanda mboka te. Te international te. Aza libanda mboka. Afrika ndele aza Afrique du Sud aza kaka na Kinshasa. Ah. Aza na Afrika ndele. Ah, na Afrique. Afrique ya suka na lingala normal. Afrika suka. Aza na suka pema ya Afrique mboka. du Sud. Eh, Afrika oyo ya suka, Afrika ndele. Mama top aza ni camarade na yo, ani master no. Bobetani nzango te, bobetani silikoti te, bobetani kebo te. Soki mama top aye kolakisa tata ya dada, bongo yo batata ya bana oyo osumba, oyo osala inceste na famille na yo, oyo osala babenga ngo na baluba tshibawu. Oyaka kolakisa biso mobali oyo yo oboma na libala wana, oyaka kolakisa biso ye. Mais chose grave, akoselaka pasteur Mbiye makambo. C'est ça. Okoseli pasteur, pasteur Moïse Mbiye. Opeza ata qualité. Opese te otali na homme de Dieu oyo afukamaka asolaka na Seigneur, asolaka na Adonai, asolaka na Shaddai. Okoseli makambo. Akoseli makambo na basela makambo ya nani ya Eliane. Eliane. Ok, abimaka na ye. Mpo na nini? Mpo na koluka babone to mpo na koluka bavideo etalama to mpo na koluka nini? Mwasi aza mbebo mosuni loka kotika basoda. Te, explique moto aza kofinga te. Ozobeta babordure makasi. Okomona aza monoko nde lokwa bau. Bandeko baza na Londres bayebi bau. Eloko batiaka bilamba ya plastique boye. Aza monoko lokwa bau. Voilà. Basi bango baza na difficulté bayo koleka na plateau sans make-up. Baza na difficulté bango tout oyo baza na ngambo wana. Na longoli ye sauf mutu te. Bana difficulté yo leka na plateau boye osokoli yaya bango ebandi ya s'il vous plaît. Bobwaki perruque na obwaki bilamba na t-shirt na leka tiaka ata poudre pembe. Bokoka te kwa nini? Avant boyo ofinga na bato. Ntango olingi ofinga bato na plateau, zalaka mpe propre, zala mpe présentable. Eza te kaka matériel nde caméra bafilme nde etraite au pot. Mais na koki eloko oza na po kitoko te. Naleli. Oza salite. Mwana nzela ngai au secours. C'est bon. Tokangi parenthèse wana. Sortie médiatique ya Viviane Abiel. Batraité ye Mutshopi. Bamatisi Mutshopi médiatique. Tomoni ndeko na biso Zuma. Zuma soki oyebi ete napesa mwa référence azala libandi boye. Ah, ba gencive nde ezalaka salite anika yango. Nazopesa ba référence te. Référence ezali ajouaka mpe ya bacriminel. Bacriminel to soldat. Alobi bacorrompre Viviane. Ya Viviane. Ebialakisa bango mobali. Nakofukama parce que baperiode moko nandimaka ye asala mpe mosu moko déjà lokola répondre nga alelaka mpe na plateau yaya nafukami. Nafukamela moto mokili te. Ya nafukami. Asola na nga. Vraiment nafukami ya nasengi pardon en plein air, nasengi pardon ya Viviane. Divisé pour mieux régner. Mais okoyi moto wana yani. Omoni eloko moko alobi, c'est très capital. La vie batela relation. Oyebi moto mosusu na vie azalaki parmi oyo ntango ajoue kota mama ya biso moteke ajoue asilisi aya na tv aloba mpe oyo akoki koloba, mais ntango avandi na kati acomprendre. Ebele baza mabe na kati. C'est ça. Avandi ye moko ekosala baanalyse, acomprendre bien: non, nakoki komema vie na nga boye te. So naomema mpona obebana na bandeko na nga nyonso. Ya chéri, tozonga moke nsima, totala relation oyo ya peshaka azalaki nango na mama na biso wana. Coupe katana. Lelo bakozalaka oyo aza lisubo, oyo aza lisubo, bakomai mapasa balata ndenge moko. Omoni elamba, oyebi ke elamba oyo namona ngo bandeko wana. Te, Jésus nani Nzambe mpe nasata makambo wana. Yango nazo yango nazoloba te mpo monake na fille yo motu moko oza mabe na 100 personnes. Bato wana nyonso to bazaka mabe. Siko vive na mitali, amifandi ye moko, amitala bi non, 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 nga mpe soki nazalaka ligne oyo, nakozala ridiculisé, nakozala mal réputé. Alors il faut na se méfier. Est ce que bino koprononcer moko kose méfier? Alongwe ya chéri, alongwe, atalika bi non, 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 non. Muchoka abengi ye, abia talaka kojouer papa donc eza te. Mais Muchoki nabengi, alobi nanga confirme, abi Viviane ajoue na film ene te. Bakota bazalaka babono. Alobi Muchoki, Muchoki alobi balakisa video film ya sika oyo Viviane ajoue. Alakisa kozoka joue esali. Yaka omoni, problème eza bonigene na vie. Kozala ingrat eza mabe. Tout le monde oyebi ke Viviane azalaki sur scène te avant akota ti aboti. Mramuteke moto aboti Viviane sur scène, azongi sur scène ti ajoue. Chaîne na bango na ndenge kotalama te, mpo bango tu bazwa bakoma o banani banani, ezalaka Viviane. Viviane depuis kala bango ndenge na beka Viviane depuis nayebisa yo nga na travaille na Viviane na groupe Sans Souci. Beckham. Beckham, Beckham. International. Beckham international. Soki lelo Viviane azongaka nsima parce que aconsidéraka ki Beckham na ye te, bango ko baconsidéraka Beckham na bango, baconsidéraka banani banani nde bakendaka nani nani. Viviane azongaka mwa nsima, okomona bango tu babenga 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 Viviane Beckham boye. Babenga. Babenga Viviane Beckham, babenga Viviane Beckham wana. Bango na bagroupe na bango baoki kojouer, baprésident na bango na bango babengaka Viviane na telefone, bayaka kojouer de honte. Soki wana ntango chaîne na bango etalaka te, boévite Viviane. Viviane na ye chaîne ezongi na ampleur. Ah, Viviane asalaki. Oui. Ah. Oui, chaîne ezongi na Viviane ampleur. abakisi yango. S'il vous plaît, biaka na wana balikambo oyo nga nayebi na marché. Nzela na remercier, olobi Viviane. Viviane na bien. Moto asala. Asala chaîne wana ezwa ampleur ntango atia prête nene chaîne na bango. Chaîne monene bongo vraiment? Monene nini? Ocomprendre, atie chaîne wana empreinte ntango azongi premier film, deuxième film asolo. Mais par rapport ya bafan na bango oyo bandai komanifeste pas Viviane na batelefone, c'est pas aimé, c'est pas propre, c'est pas digne. Viviane aza mutu, biso tozalaka na le passé na le présent. Présent oyo ya Viviane akomi nango lelo eza le passé na ye te. Mutu mosusu akokasa Viviane na casquette wana ekala, mais kovanda Viviane wana avanda ne chaque temps les deux choses différentes. Achangeant, Viviane achange na mambo ebele, Viviane achange na mambo ebele. Viviane anga na oyebisa okomona amoni. Alobi bango bakofinge, bafinga. Bakofinga ye te. Nga oyebisa mutu nyonso oya kofinga Viviane na télé, akutana rena solo. Zela. Oye na 10h30, pardon, ekimanga, oye na 10h30, 10h31 aza na yo. Eloko wana oyebisa motu lokwa Zuma. Zuma vraiment nayebi yo na yo. Asali susu. Zuma aleka na groupe Sans Souci oyo ova na se Viviane na dirige ye, atenga Viviane chef yo kokende Viviane bongo te. Tuna ye. Viviane amelaki diamba po aloba biloko. Viviane amelaka diamba te. Amayele. Viviane amelaka diamba te. Ye Zuma. Viviane aza moto bawiski ya chasse. Yoka nani tokima kuna. Apo ye na ntongo na ndako ya géri koroko batino fufu. Yoka, ntango ye ayeba na groupe Sans Souci, akuta Viviane azalaka chef Bekam, bakota so bakomi film, Viviane azalaka na. Koma Bekam. Oui, c'est Viviane. Viviane, c'est Bekam. Ngai nabenga Viviane Bekam, babenga Viviane Bekam, bato bayebi Viviane Bekam. Ye Zuma alakisa biso film nini oyo ajoua principal ebeta ka lokwa Viviane. Omoni zairens, même bacomédien bokomi kosambrouye, botala kindelo, botala kende pasa bato te. Viviane amataka ya mineti ntongo oyo ye Miss Lolo akoki koloba te. Viviane yebisaka succès nini Viviane asala? Soki Miss Lolo, succès oyo Viviane asala, Miss Lolo asala succès lelo parce que asala analyse na ye na YouTube, afinga bato. Ngai nakomataka miniature mpona ofinga bato na YouTube. Viviane sikoyo amataka miniature na mayele na ye ya kojouer, na mayele ayebi casting. Oyo eza mosala moko mpe Miss Lolo asalaka. Asala mosusu akokango te. Miss Lolo amemela Viviane sac boye. Ah, tika moto. Oui, wana Viviane ana lemba. Wana lemba. Dieu m'a pas parlé. Nakosisa mwana na diplôme. Amelaki. Amemela Viviane sac. Sima bakende, Viviane aza masa totanga. Topakwa te, topakwa te, topakwa te. Eza lokwana to babelisa balobele. bato na bato oyo toyebi ke tosala parcours, oyo asala parcours neti mama Moteki, asala parcours na Mobutu, tomona asala parcours, mais toyebi ke mama Moteki anomemela Mobutu saki. Mama mosu anolata folata nina propre Mobutu. Bato bazobosana histoire. Ye fi wana amelaka bembika wana, mobali ne nani alona mima bien te ya kofinga Viviane, afinga ayesa Viviane alakisa tata mwana ye. Mobali atya na ndako wana mino ebaka mizika misinga kati mobali nani akokana papa mwana Viviane? Vraiment. Mobali nani akokana papa mwana Viviane? Ye mwana mobali ayiba mbongo Lorette aba ye nani soki garçon Avanda bapanza makolo wana. Garçon moko bapubliaka na YouTube, bazala mpe journaliste boye ya pede ya pede, balobima na ye. Nayebi. Balobima na Na ye wana. Na ye wana, garçon oyo papa bango atongaka na makala. Yo moko bata bar, moko bata Lorette ya bar, ozongisa. Moyibi. Moyibi, voleur. Nani wana? Mwana no alaka. Avanda bien te. Avanda bien te wana. Apanza makolo. Moyibi. Apapublier Nani, bashana mofrère. Bashana mofrère, bapublier Rodrigue, baza mosamba ebona Rodrigue. Yo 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 na matonge nga na yo na Rodrigue, jour anniversaire ya Rodrigue, Rodrigue ana mobali mosusu ya pede. Yo sili kosala raison, keba bona kokosa. Ba A eza wa. Mokeba. Eh, ba A. Akeba, akeba. Bon. Te, donc ça va expliquer bato na mosusu nesi moto lokwa baréussi. Ah. Baréussi. S'il vous plaît. Yo kuna nasinga moto lokwa baréussi, namoni ke biso tolamuka moma courage. Zela, pardon, pardon. Ekimanga nzanga nzanga, ekimanga, ekimanga. Biso tolamuka na ntongo na courage na biso, toya YouTube na bino, tokenda ifasi bwa bazolo baréussi. Bon, problème eza te. Dada, biso na mobali asomosomo te. Yo oza mwana mobali, dada aza mwana mwasi. Nga na futa na chambre, bosala likambo yango, bosala likambo yango, totala. Akosala ye te po ye mpe aza bajare basi oyo alingaka te. Akokolingana na te. Abidana aza eloko te. Ye mpe dada. Atongisaka bilamba na coin. Atonisaki ye mwana mobali oyo. Kasi asala basuki ndenge ba Aza complexe, misala na ye alandaka baninga na ye basi. Ye loko esaleka mpo mosala basuki mpe pa mama atala eko. Zela. Ya nsolo. Moto atomona fono makolo. Zela, ya zela, pardon. Ya je est ce plateau du komona. Ngai babiloko aba basi. Sikoyebisana mwa mobali nazala, mobali azalaka koyo, mobali azalaka Nayebi. Couleur, siko couleur. Nayebi. Couleur, kaka couleur. Nayebi te so eza noir ou nini. Noir akotanga maternel, mais kombo nango? Nayebi yango te. Oyo eza nini? Eza pantalon. Siko oyebi pantalon parce que kolata pantalon, mais tissage oyeba ngo te, ocomprendre? Comment yo mwana mobali Rihanna Ayeba ngo. Okende oyeba makambo ya suki. Tala baresi, bareza misika okendanga te. Baresi, c'est moi Rihanna sur le cul parle. Tala elongi obia. Faites attention avec dada. So meke moni réunion kosala bino na bino avant koma 3 heures d'or na ba 23 heures, obakenga afilma bino, obatekenga andofanda na filma yo réunion oyo kosalaka. Oyebi réunion moti continue. Oa makasi. Toshite, tozoshite Bianca. Est ce que tokoshite? Toshite nde na place mutu kwa zuma azoba mpe mutu mpona mpe mutuka ye tosali pa ya fille, pa ya fille na mobala mutu. Eloko basilikeli nani yango, nakosa kotuna bino question peut-être po zela. Viviane alobi makambo mo ebele. Viviane, c'est comme si a dévoilé Basecret na bango. Président ya groupe ya WhatsApp kombo na ye. Ekimi yo nde mama, botikala bino biso lisusu. Soka nde bazalaka na groupe ya WhatsApp, mais il faut bazala bien structuré. Non. Et puis Viviane alobi na sepe na Mutiopi azosala bafilm et puis asombi mutuka na ye. Mais oui. Ezalaki mabe, je crois. Te, Mutiopi faut asomba mutuka. Mutiopi na Rena se natali na TV. Mais oui. Mponi te amérite mutuka, amérite ndako na Ata génération CD. Mponi te Miss Lolo abanda kolanda bacomédie ya génération CD, mabimaki yo kana neti ayoki histoire. So tozongi na palmarès, Miss Lolo koyebaka na ye papa yebi na internet, batika miniature après matanga na mashako. So so ose souvenir mi oyebi na matanga na mashako, aloba biso ozalaka plein de répétition. Alobaki masha akufa na maladi soki ya nini. Te, wana nanu te, biso to wana nano nanda yango te. Wana nano bakonga yango nayebaka ezalaka c'était mardi wana tope na lemba toti tokati rep na biso. Président soda yakata biso rep après le jour masha akufa, tokati rep, toya na HG. Miso na uta petro Congo azoya. Amoni ntango akomi omoni pont wana ezalaka wana mpo okanisa oya kotaka ashi. Abi abi mode na olela funa kota miniature toyebaka wana nyonso ezala awa. Nyonso otianga micro nde na aloba makasi mais misi liboso bolandeli nde na matanga na asha. Alela. Mabele. Azokola. Après wana nde akenda kosala émission. Akenda kosala émission ademaraka so nene boye abengi nene na telefone esa nene kore mama boma naolukaka na yebana tala motu soko moto ya bongo aza na difficulté mwana na ye apesi bakoko mibale na batata différent mwana na ye apesi bakoko mibale na batata différent ya miss lolo apesi ntango ntango yo yaka na matière ya bato naa na mongo naa na mongo ti na chambre na yo chambre oyo bino bolalaka ya parcelle familiale na bino ti lelo chambre wana mena mona oyebisa omoni ebilingo olataki olati salite fo yekola na olata olati jupe olati talon parcelle familiale mikolo aza na kako koluka capitaine mwa azobombi atupesi ye ndako ah, na ka na bandako na triplex wana tondi te capitaine moto abombi ye capitaine yango aza fonction nayebi wapi yango nabi capitaine ana kokoloka moto aza na solo ya produit na sample ya poitrine eh. Voilà, tosilisi euh, Bianca naosenga mponi ya fin te pesa bambote Rihanna apesa bambote botuti babordi mingi epesi na motu nga mpe napesa mbote na nayebisa bango nde bavanda ye wana eh, yokaka nga bino mbote bino nyonso nde bovanda ye wana nde bozala ye wana keba na jerima keba na jeri ngambo batika miniature te miniature yoka keba na jeri nazali te non tu voyage nazali na dani chambre omoi ota aspect na mate non tu voyage na ye keba na jeri keba na prince prince akolata elamba kiti elamba ya kiti te nakoyebisa zuma nga na kata film afashe mpo na zuma tojoue couple zuma monoko solo bagensive ne ekangana ba vert vert banda nayeba zuma na matanga ba comedien zuma azala azala propre te kana matanga awa ya nani oyo tyangola ya nani nde namoni zuma après kouta lubumbashi takomi propre asomi bilamba plus moso zuma azwi ndako seke esali seti mois po azali mwasi na kimateke ye nde azalaka ndako te ti tojoue na ye place yango ofanda mai ekotaki azwi bilamba ya voisin na bango Ata akangamaka na silvete moko ya rouge toyebaka. Silvete aka rouge. Ebimisi ba pole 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 ya mbuma boye. Akolala yango na gibete. So prince atikala osala eloko wana te yo otikala osala eloko wana te. Face à l'effort comme propre Zuma. Zuma kena sur qui parle. Ça l'effort comme un propre. Ça élastique, ça vidéo. Ah bon, ça mingi, kepa ba ba dentiste. Oswane mingi awa. Na kata film bato ya nani mpo na ye. Na kata film. Soki otali film wana ya nani atiaka na kin atiaka na tv ya kin awa ya fache ekoma na fete na kata parce que solo wana nakoka yango te toyokata mpe na film na kata film na ndenge tojoue couple couple komama soki oyebisanga nazo infection Ah, ngai ngai ovandi na plateau ozoseka ngo ozobake babengana nga na ndako na banda boye na boye riana ye wana bunda na ye aza na esika te so azwi ndako akomofutela akokisi no seti mois te akokisi seti mois te mposo asala elete osala descente ti place afutela toya na mama bares na bango totala contrat de bale totala na date Pas même sept mois kouta koya. Tiake na belle famille osenga ba pardon azongisela mwasi na ata ba commodore wana mpe. Leki na yo afingi mobala muchopi, afingi mobala muchopi. Leki na alata ntango ye aza ofinga nde baleki ate ofinga mwasi aza na taille mabe. Akupuse lokola piki ne. Mwasi aza lokola piki ne. Tala buta monene makolo. Maman roulage kona. Merci beaucoup hein. Na bino soki bosabone bolike bokommente bopartage eloko moyebisa bino kaka riana soki aza ayokaka na ye bamonaka ntango bomoni na no répondre te parce que nazalaki trop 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 boulot bino bolobaka ke biso bafutaka biso bino bafutaka bino parce que bamama na bobwakaka wana ntango bakotindelaka bino babuta minene na bajipe ya minene kofuta bino nyonso ya te bango bafuta bango babi bakende bazwa mbongo na gombe te eh, mais oui qui travaille l'hôtel mange l'hôtel dani chambo. aza deya na king wana olata propre na t-shirt sa propre olata bien boye fana Dani Chano Dani Chano babi chinois aza deya na king ye wana olata ba papa chéri banani banise tout ba Patrick Beka Dani Chano foko Dani Chano Dani Chano Dani Chano Dani Chano Merci beaucoup. Et pourquoi pas mon bébé Oria, moi, ma sœur, ma fidélité. Félicitations. Oui, petit moi, de 17 ans, vierge, dit sous diplôme. C'est un cadre, hein, d'un niveau. Petit moi, ma soeur. Merci beaucoup. Ça veut dire qu'on a des ça moi, Moutou, pas une école à bien le béret. Ouais, maman, ils sont mon là. Ah, pas le premier, premier tir, ce diplôme. Faites attention avec les sol. Moi, je ne blague pas. Voilà, merci beaucoup à toi. Dongole Sangama Versace Odette Lesa Mifi Lesa Nadine Kialuta Irène Kialuta Camille Zanga Patricia Bravo Nake Mupati Nathalie Babiye Moko le roi célèbre Christian Ngoma. Merci à toi Oken Edouard mère ah ba papa na mère couple ah Jean-Paul Kapinga motema bato ya mama Nancy Tito da Costa agence eza moko adage olubanza jove na ngai eh Rose babino to na poto adage donc mère agence ye jeri kuna soki otiaki telefone kozwa kopo te kozwa kutu te ozwa telefone na adage botinda bana biloko na adage wa voilà il y en a ebiki émission esili mais bazofinge trop non finge ondire bape baofinge trop banani wana bachouchou ya famille nani akoya famille libota yesaka bino malaria obosi malaria ya famille libota omoni bino kusa malaria mona yaka sans make-up devant napesa bino sans make-up Voilà. Tolata propre alors ozala na basola ba el passe me bolobaka na bato Sola nini? Ba el passe berato baparfum akala. Liana Dofisi. Voilà, merci beaucoup ceux qui ont na image oyo cadre oyo beau cadre oyo longe bar kin grill. Je crois bien invité sur eza na anglais kin grill eza na Bandalungwa référence terrain ya sec ancien et puis immeuble ya tête tendai na avenue A diagonale. À diagonale wana na avenue Bambala donc Bambala 373 boye na beau cadre oyo. En tout cas bana poto, famille libota oyo bana poto, en tout cas boya kovisite awa, ekosala bien vraiment. Et puis na baimage, je crois bien mwana mwasi moto azalaki na nsima na Jube. Jube Klein de longue jambe. Bazozela ye kuna na émission na ye oyo il faut abanda osala kuna na page kuna. Merci beaucoup na bino nyonso, merci beaucoup na famille libota. Riana ye wana, Biaka ye wana, bolanda film na biso oyo 16h30 déjà ezokota. Kala mingi te awa. Kala mingi te ezokota. Likambo ya mabele. Likambo ya mabele sangwema. Voilà, tosilisi. Riana yo. Nasengi. Otuti babordure. Natuta kaka tozoka. Voilà, bye bye, on se retrouve l'émission. Ciao.